Nakoyebisa ba gaulois ba gauloise eza normal héritier azo défendre wenge musika maison mère eza polémique te bozango polémique te oui héritier moto azo défendre wenge po ti abetaki kuna akenda kodefendre wenge mpo na monde ya bagolo ebele adefendre wenge ndenge nini seke werrason aza fo te Wera aza faux te. Wera akabula akabula pouvoir na ye na ba Alain tout aya apesi awa aya apesi awa. Héritier azo défendre Wenge mais Ferre Gola a défendaka Wenge te. Ferre Gola a défendaka nde Congo. Omoni différence? Héritier abetaka musique mpo na Wenge. Ferre abetaka musique mpo na Congo, mpo na Afrique, mpo na monde. Différence yango wana. 3500 place ezalaki 6800 te bon ezalaki 6800 malgré akoki koteka babillet te nde bakabulaki barideau bavideo yango wana otya bakabulelaki ye barideau babomi mwa quelque place abeti 3500 place ye moko babillet oyo atekaki atekaki kaka 2500 billet atekaki 2500 billet Donc concert wana banda ebandeli ti na suka na kaka wenge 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 maison mère kaka natikali koyoka te ke oyo latine héritier yekola kozala professionnel oui obengisi wera oui wera so naza invité c'est tout obengisaki orchestre te obengisaki nde wera obengisaki eh, maison mère te obengisaki wera wera mati na podium ayembi asali makambo to esili akiti c'est tout commentaire wera mpona basanti mlaka e eh, oyo nde wenge obengisaki jamaïque te obengisaki kakol te obengisaki wera Wera mati na podium, tomoni kuna Jamaïque azwi micro, Kakol kuna avandi na drum, oh non. Eza latine wata. Héritier faut koyekola kozala professionnel. Te. Héritier abetaka musique nde mpo na Wenge, a prouver Wenge. Ke naza mwana wenge ya solo boye boye boye. So Ferre abetaka musique na ye pona kotombola drapeau ya Congo. Ferre deja leka na temps wana ya, ya, ya kotombola wenge, atombola da wenge kala. So héritier latine mobimba bazalaki wana. Bozalaki tout complet ya kokoka latine mobimba. Bozalaki wana. Mais concert wana na son toyokaka nde wenge moto ebeta. Maison mère kaka moto ebeta. Hmm? Ferre abengisa ye Koffi na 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 nini na na Des Arena. Koffi ayaki ye moko ayaki na Cindy te. Yo namoni jour obengisa Koffi aya na Cindy mais omati na podium. Koffi ayaki na Cindy. Donc omata ya oyo Jamaïque ba azwi micro lokola lokola wenge abandi mpe koboka biloko ya wenge eloso ye mbuyenga mutu lisusu nani eh, eh, Bexi hmm? wata Bexi Bexi mwana toyebaka te azalaka animateur ya orchestre na yo mpo Olivier toko comprendre Olivier toko comprendre parce que Olivier yo moto otikali na poto mais Bercy akima na poto na ba analyse Bercy asalaka alobaka bien na monoko na ye naza warrior Bercy alobaka naza warrior naza warrior sikoyo warrior yango azalaka na ye na orchestre ya latine tolali tolamuki efanjo Fally Ipupa aigle annoncaki ya balukela ye date ah. Comment ça fait ti mutu balukela date te papa date deja ezalaki oyo bawario bolukela nga date eh, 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 place esika na kobeta te place deja ezalaki olobaki kobeta double stade de martyr zonga kuna kokima te baponelo nini ndenge tandis que eza na 11 date oyo ti sikoyo bakosomba babillet te. Agitation ya koluka actualité. Agitation. Date kaka moko. Paris de la défense ya Ferre Gola New Arena. Ezopesa agité. Bawa mpe babi papa pomme te. Yo bito pona date. Oyo ezaki biso double stade de martyr. Non toleki yango te. Okobetela biso kaka double stade de martyr. Mais Maître Gims aza moto soit produit yango mabe eza. Hmm? Festigola na produit yango Ferre. Oyo abeta na Festigola. Hmm? Soki Maître Gims azo produit Ferre, où est le mal? Siko poza la produit te, faut ozala ndenge nini? Faut ozala lokola Gims te. Faut ozala lokola nani? Eh? Donc Gims akoki te na kozala producteur. Eh? Oh. Mais vous les warriors, boza ba papa mitu. Wana bolimbisa ngai. Soki Maître Gims to produire Ferre, mabe eza wapi? Billet wana ezotekama mpo na Maître Gims te, Maître Gims moto abeta kuna te. Billet ezotekama mpo na Ferre. Goga, ntango olobaka oza moto na tembe, oza moto esprit. Faut ozalaka mpe na esprit. Hmm? Bercy azwa animation anime concert ebandeli bandeli ti na suka lokola lokola azalaka na latine. Donc ba animateur na bango moko bazwa espace te. Chemin de la gloire oyo ezokumisaka ezobeta me banzembo na yango nayebi te yaso ata trop ebetaki kuna. Hmm? Donc bato baki na bango kaka wenge na wenge, wera na wera. Wera na wera bande bande tisu. Bina fila yaki wana, ese bina fila akatala misai moko. Bina fila yebike babengi nga. Babengi nga te na na mutu. Invité n'invite pas. Concert ebimi désordre. Loyenge na loyenge. Bercy bon naza na parti moko ya Bercy botala botala mpena bino mo parti oyo ya Bercy bocomprendre ke oyo nde wenge mpe Bercy atikali kobwaka cri moko te oyo abwaka na latine tous les cris abwaki oyo abwaka na wenge mpe ambulance lisusu aye ambulance mpe susu abwaki lisusu kaka bakrika ya wenge après boya kokosa biso ke chemin de la gloire ezobeta aboya kokosa biso ke générique ya chemin de la gloire ebeta ke oyo ambulance abwaki ata cri moko te abwaki kuna na badiemba na bani tolanda mwa parti oyo botozwa lelo edi balata ya kopekisa bato bafinga bato te na nkombo ya fali te kopekisa te bino bato bobanda cope wana cope ya kofingaka ba musicien ya kofinaka ba musicien oyo bosala makambo ya danger na Congo bobimisa lokola Fally aza likolo bino bato bobanda yango nyonso kaka mpo manix alobi verité ke Fally Ipupa tika kobinaka binaka binaka na baconcert fo yembaka oui ana raison biloko eloko wana eswaka bawango ebele na baconcert pourquoi kaka Fally Ipupa binaka binaka pourquoi kaka kobina elekaka koyemba mpo kaka nazo nayebaka concert naye déjà Musicien na nga akangi liputa na luketu mpe akangi boudin wana ya ngondo na fala kanga ntango okangi da bongo nayebi ke awa awa chien eza moke awa luketu na luketu lelo totikali na 4000 billets papa bokende kosomba nazomona lokola salle oyo tokobeta yango triple na moko tokobeta yango mpena samedi dimanche lundi bato bake mosala te na france totikali na 4000 billets ya pamba bokende kosomba babillet bokende kosomba babillet bagaulois bagauloise bagladiator bamelomane ya bonne musique bokende kosomba babillet mpo jour wana fere oyemba na motema mabe oyemba mabe bokende kosomba babillet. Edi Badiata avant lancer message wana po warrior nyonso oyo aza warrior soki Fally na moto bayokanaka te bango bayebi ke ennemi ya Fally eza ennemi na bango hmm? ba Alexis ba Jael Show banani bango nyonso wana ba Demer bango tu bayebi ke Ennemi ya Fally ennemi na nga. Message wana esali eloko te. Message wana po esala pena effet. Il faut yo nde di badiata yebisa Fally Ipupa bayokana na Koffi. Mosusu bayokani na Koffi, bayokani na bato oyo bango basololaka te. Wana sikoyo omona bango mpe basala nini? Oyo Fally asolola nde bien, bango bakofinga ye te. Omoni na deuil ya Mimi Tshikeva soki kaka Fally kaka apesaka Koffi mbote mais lelo ba Jael show wana ba nani bango nionso wana bakofinga su Koffi te. Ici c'est Gaulois, toke, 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 toke. Ici c'est Gaulois, hey, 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 toke. Ici c'est Gaulois, iya, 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 iya. Nani aboyanga, aboyanga. Aboyanga. Eh, toke, tokozonga, tokozonga tima. Balobi ya sika eye nini eye? Greatness Congo TV. Greatness Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatness Congo TV. Biso yeyo na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV is a channel. Greatness Congo TV. Otuna nga nini? Ma copine de omoni kaka ndosa abona na nzoto ya ton George. Akaba te mokenda. Akotisa ko batini afuta ko ata chambre te. Na compte o se distraire na nzoto ya moto olingaka te. Greatness Congo TV, ba gag, ba film, tele réalité, comédie ya vie de loin, s'abonner massivement na Babi abonnez-vous massivement parce que bozala déçu te. Greatness Congo TV eza anglais ou english for you je ne sais pas oh to touche kaka na loko na rouge ting ting to s'abonner na Greatness Congo TV Greatness Congo TV suprême yo nde makambo bomona ba gag ba film ba émission biloko ya buzoba na biloko ya bien kaka na Greatness Congo TV. Veuillez vous abonner massivement au compte na YouTube obeti Greatness Congo TV. Okomona na droite bakomi na anglais souscrire. Na français bakomaka s'abonner. Tobiki musapi na s'abonner. Greatnet Congo TV. Greatnet Congo TV. Nga ata na aéroport. Ou non, tu voyages comment tu pars où En Angleterre. Quoi Est-ce que Miss Greatnet Congo TV. Abonnez-vous massivement. Lefto yaka preko sheshe balame na nga Longola nga na bolingo tantot plutot Nakota chateau ya amour na yo eh Double to bimisa ngai na ghetto Ya ba chagrin oyo ezo zwa nga moto ah, courant courant appareil ya te Omoto na yo ya pamba enokisaka mbula ya esengo Ebongo presence no eleki gateau Toto egal double to Double pe ba sentiment na nga to Multiplier bolingo Elvis Sugar eh. Mama bosala tout Bo couvrir ke tshibula aya po maladi na ngai esila. Cartouche yango evandi nango bien. Pona bika ezosenga pinzoli etangi mingi Orligola bobenga ye okomona nakoseka Ara bolingo ya toto c'est bon bolingo ya toto tshibula ekitisaka ngai to ya souci Bonjour, bonsoir, cher internet de chaîne Quiznes Congo TV. Et émission na bino ya analyse bolingaka makasi ici c'est Gaulois, ici c'est Gaulois, ici c'est Gaulois. Ah, mbote na ngai ya trop pa ba gladiator, ba Gaulois, ba Gauloise. Pesi bino ba mbote ya trop. Et émission lelo eza pena chaud. Donc moi 20 minutes mo pena ya chaud. Émission eza chaud makasi. Eh, na profiter mbala moko napesa ba mbote po to nazo démarrer awa ekende mabe. Na profiter kopesa mbote na nga mbala moko pa Emerite Mayalose, Adonis Mayalose, Cordo Junior Mayalose, Edo Moussamba l'intouchable, Bash Bachir Boss Mboka, voyagera 37 fois l'espace à un mois. Guerrier Kapumbu, Glody, américain le plus suspect. Pierrette Mboma de tous les temps, de tous les jours. Pierrette Mboma de tous les temps, de tous les jours. Olga Mboma, apesi bambota trop. Edo Moussamba l'intouchable, Dode Mbenza Tripoli. Président Blanchard Mampouya, Kevin Zola El Capo, Medio Bukasa, Grand Jogo depuis France, Anel Kabafosette, Mama Rosa Masayo, Odile Manzaga Mwasi Nzambe, la ville est tranquille grâce à commandant Rémi Malalaise, Sarah Maswaku Makolo Soin, Elombe Creative oyo eza dirigé par manager Gédéon Mbuma na peso bambota trop Rosina original Jonathan Manzanza dit Pelé Roi Pelé Grand Jogo capitaine ya Dobosco napesi yo bambote ya trop Francisco Atandele Francisco Tandele prêtre na ndenge ya fo kutu na niveau ya ba na niveau ya France na précisément na kati ya Paris Francisco Tandele prêtre na ndenge ya fo motema ya Sari Vitandele passeport rouge Napesi yo ba mbote ya trop papa na Kadilor, Keina, Keliana, Tandele, eh, bana oyo bayebi nzala te quoi. Bana oyo ndenge nalobi ndenge Ferre Gola aloba nani moto oh, alala nzala te na mokili ya tombo bango balala nzala te eh, Kadilor, Keina, Keliana, Tandele Napesi bino bambote ya trop kote bozali. Euh, na profite lisusu kopesa mbote na ngai pa ya boxer, boxer le plus suspect, boxer le plus suspect na kati Europe, Thomas Bonanza na kati ya Bruxelles, boxer le plus suspect. Moto agagnaka combat na 3 minutes. Thomas Bonanza na kati ya Bruxelles, napesi yo bambote trop. Eh, libanga ya suka oyo ezaki ya poto continue émission na biso na profite kopesa mbote na ngai epai ya Ferre Gola je suis de nuance Nika Bolonina moto ya yambo bakisela ye papa Hervé l'homme de double Adidas Arena l'homme de Festigola l'homme de euh, papa na Melina Mathias Colline Parker Ose Ozias Davina Mathias napesi bino bambote ya trop kote bozali émission na biso ebandi ici c'est Gaulois ici c'est Gaulois ba Gaulois bo manifester bo s'abonner bo partager bo liker bokomisa chaîne oyo likolo mpo toyaka na ba news heure nyonso ezopesa mpasi profite mbama mpe kopesa mbote na nga mpa ya moko tombolo mbanga na mbanga gouve gaulois na sibasele euh, Tarik ntango ya Nzambe napesi yo bambota trop euh, Ismaël napesi yo bambota trop euh, bave na nga tour napesi bino bambote ici c'est Gaulois ebandi tokoti mbala moko le 21 septembre oyo héritier Watanabe alivraki concert na ye na kati ya Saint Musical na Paris oyo ezalaki mpenza show ndula ebetamaki bino moko bomonaki mais ya mpasi ezalaki oyo tokoconfirme bato mpe tokoconfirme bino ke héritier Watanabe abetaki salle ya 3500 places 3500 places ezalaki 6800 te bon ezalaki 6800 malgré akoki koteka babillet te nde bakabulaki barideau bavideo yango wana otya bakabolelaki ye barideau babomi mwa quelque place abeti 3500 place ye moko babillet oyo atekaki atekaki kaka 2500 billet atekaki 2500 billet nde omona esale wana bato bakotaki oui bato bakotaki mais malgré tout ke nasi na bacommentaire awa boko bokokoma déjà bino moko boconfine ke stade salle etondaki par rapport à 2500 place oyo bato bakotaki bakatelaki ye bakatelaki ye na rideau 3500 parce que ntango akomi wana mondele alingaka te ke ndula ezobetama salle ezalaka vide boyeboye te ntango amoni ke akoki na koteka babillet te mpo azalaki zéro, zéro catégorie remplir. Catégorie moko te na ba billets oyo ezalaki ya kotonda. Donc atekaki ba billets na ye ndambu yango moni abeti pe partie wana oyo abetaki mais nga na koloba kaka félicitation na Google moto na tembe. Mais félicitation koti deja na histoire musicien ya liboso na monde musicien ya liboso na mokili abeti salle wana mpo salle wana eza ya sika scène musicale bakomi deja nkombo na yo kuna ke héritier watanabe abetaki salle boye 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 makambo ya plein ezalaki kaka le même jour donc na minute oyo deja makambo esili bato ebele bakomelaki nga awa bato ebele bakomelaki nga mpena ebele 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 ke mwana suka ya bagolois tomoni werrason apesi héritier mwinda apesi héritier mwinda ke héritier nde euh, azo défendre clan euh, azo défendre wenge musique ya maison mère nakoyebisa bagaulois bagauloise eza normal héritier azo défendre wenge musika maison mère eza polémique te bozango polémique te oui héritier moto azodefendre wenge po ti abetaki kuna akenda kodefendre wenge mpo na monde ya bagolo ebele adefendre wenge ndenge nini seke werrason aza fo te wera aza fo te wera akabula akabula pouvoir na ye na bana tout aya apesi aya apesi wera kuta akabula pouvoir na nani na na Lacoste abenga Lacoste mwana liboso tala Lacoste aza na eloko te na mito Lacoste azalaka na eloko te mais oyo afuli ye kaka te napesi kaka mwana liboso mpo elobisi na mwa tele c'est bon héritier azo défendre wenge mais Ferre Gola adefendaka wenge te Ferre Gola adefendaka nde Congo omoni différence héritier abetaka miziki mpo na wenge Ferre abetaka miziki mpo na Congo mpo na Afrique mpo na monde Difference yango wana. Bokende te oh wera solo te te. Qu'est-ce que wera te? Héritier abeta musique ne pona wenge, a prouver wenge. Que naza mwana wenge ya solo boye boye boye. So faire abeta musique na ye pona kotombola drapeau ya Congo. Faire déjà leka na temps wana ya kotombola wenge, atombola da wenge kala. na ba concert naye ba lipanda abeta ba nzembo ya wenge ba nini tutututu ti pake aye susu bon po faire a defenda plus que eh, naloba ba orchestre ba orchestre plus que nionso a defenda meme ba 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 ok jazz ba bcbg ba quartier latin ozo comprendre tellement déjà adefenda deja bango tout akomi sikoyo na niveau fere azalaka nango eza niveau ya kodefendre lisusu wenge te eza na niveau azodefendre nde sikoyo congo afrique na monde c'est tout héritier sikoyo aza na étape nanu wenge ndima ye nanu po fere deja wenge deja ndima deja kala deja makambo deja eleka Hmm? ya mabe oyo namoni epa na concert wana héritier watanabe eza ke eh, concert ekomaki lokola kotala concert wana bien navanda epela bolongo ta concert wana ebanda ebanda eliti suka natikali koyeba te ke oyo eza latine wata moto ebeta natikali koyeba yango te donc navandi bolongo naokaa lokola eza Zenith ya Werrason, Olympe ya Werra, Bercy ya Werra. Donc concert wana banda ebandeli ti na suka na waka wenge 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 maison mère kaka natikali koyoka te ke oyo latine Héritier yekola kozala professionnel. Oui, obengisi Wera, oui. Wera soki aza invité, c'est tout. Obengisaki orchestre te, obengisaki nde Wera. Obengisaki eh, maison mère te, obengisaki Wera. Wera amati na podium ayembi asali makambo to esili akiti c'est tout. Commentaire Wera mpona basanti mlaka e eh, oyo nde wenge. Obengisaki Jamaïque te, obengisaki Kakol te, obengisaki Wera. Wera mati na podium, tomoni kuna Jamaïque azwi micro, Kakol kuna avandi na drum. Oh non, eza latine wata. Héritier, faut koyekola kozala professionnel, faut koyekola yango. Obengisaki Wera, obengisaki Wenge te. Wera ye ayembi so boyemba tout de nzembo, trois nzembo akiti, c'est tout. Temps oyo Wera azwaki lokwa concert na ye, Wera mpena azwi temps. Bana Wenge bo bosilika te, eza kaka vérité, kaka pembe, eza kaka nde koyebisa Héritier ke fozala boye, fozala, fozala boye. Po Fabregas mpe ntango amataki sele yo badeplique, Fabregas tocomprenaki parce que orchestre ekendaki te. Fabregas azwaki bavisa ebele te, donc esengaki kaka nde basele yo baotya po parce que Fabregas bamise penda bakendaki te. Tolobaka Fabregas akendaki concert ana ye moko. So Héritier, latine mobimba bazalaki wana, bozalaki tout complet ya kokoka, latine mobimba bozalaki wana. Mais concert wana na son toyokaka nde Wenge moto ebeta, Maison Mère kaka moto ebeta. Ferre abengisa ye Kofi na nini na Des Arena. Kofi ayaki ye moko, ayaki na Sindi te. Yo namoni jour obengisa Kofi aya na Sindi, mpe omai te na podium. Kofi ayaki na Sindi te. Donc omata ya Wera Jamaïque mpe azwi micro lokola Wenge, abandi mpe koboka biloko ya Wenge. Eloso embuyenga motu lisusu nani, Bexi wata, Bexi, Bexi mwana toyebaka te azalaka animateur ya orchestre na yo. Mpo Olivier tokocomprendre, Olivier tokocomprendre parce que Olivier yo moto otikali na poto, mais Bexi akima na poto. Na baanalyse Bexi asalaka, alobaka bien na monoko na ye: "Naza warrior." Bexi alobaka: "Naza warrior, naza warrior." Siko warrior yango azalaka na ye na orchestre ya latine. Goga, ntango olobaka oza moto na tembo, oza moto esprit, faut ozalaka mpe na esprit. Bex azwa animation, anime concert ebandeli bandeli ntina suka lokola azalaka na latine. Donc baanimateur na bango moko bazwa espace te. Chemin de la gloire oyo ezokumisaka, ezobeta me banzembo nango nayebi te so ata to ebetaki kuna. Donc bato baki na bango kaka Wenge na Wenge, Wera na Wera, Wera na Wera, bande baletiso bina fila yaki wana. Ese bina fila akatala misai moko, bina fila yebike babengi nga, babengi nga te naya na motu. Invité n'invite pas. Non non, eza abengisi Wera, Wera mpe abengisi bawera ye. Invité n'invite pas. Ozomona concert ebimi désordre, loyenge na loyenge. Bexi, bon, naza na parti moko ya Bexi, botala, botala mpena bino mo parti oyo ya Bexi, bocomprendre ke oyo nde Wenge. Mpe Bexi atikali kobwaka cri moko te oyo abwaka na latine. Tous les cris abwaki oyo abwaka na Wenge. Mpe ambulance lisusu aye, ambulance mpe susu abwaki lisusu kaka bacri kaka ya Wenge. Après boya kokosa biso ke Chemin de la gloire ezobeta, aboya kokosa biso ke générique ya Chemin de la gloire ebetaka. Oyo ambulance abwaka ata cri moko te, abwaki kuna na badiemba na bani. Tolana na parti oyo botozwa. Voilà. Bomoni comment animation wana esalami. Même Bercy atikali kobwaka cri moko te oyo abwaka na latine. Ambulance mpe akoti diemba tozomata totindika. Donc bato bazalaki wana na biso bato totala na na internet tokoconfirme ka e eh. mais oyo wenge lelo moko naseka o latine yango botika koganga na tele ke chemin de la gloire ezobeta ezobeta te parce que héritier moko atali soki nayembi banzembo ya chemin de la gloire awa bato bayebi yango te bato bayebi yango te yo dayi mwana moto yango ocompare dynastie na na chemin de la gloire bobeti concert boyembi combien de nzembo ya chemin de la gloire voilà biso dynastie frère ayemba 7 chansons le, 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 la, la, la première journée ya dynastie 7 toyesu lobi boye 9 nde bavandisi kutu te toye confirme ke chemin de la gloire ezobeta nango te bato bayebela bo banzembo nango te so ndenge bozozonga bosala sikoyo promotion ya chemin de la gloire parce que concert ya bobeti oui bravo bobeti concert eza réussite bobeti mais bozonga sikoyo na kosala promotion ya chemin de la gloire voilà euh, tolali tolamuki tolali tolamuki efanjo fali ipupa aigle annosaki ya balukela ye date ah. comment ça fait ti mutu balukela date te papa date deja ezalaki oyo bawario bolukela nga date eh, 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 place esika na kobeta te place deja ezalaki olobaki kobeta double stade de martyr zonga kuna kokima te baponelo nini ndenge nini tandis que aza na 11 dates oyo ti sikoyo bakosomba babiye te agitation ya koluka actualité agitation date kaka moko paris de la défense ya ferre gola new arena ezopesa agité bawapi babi papa pome te yo bi toponelo date oyo ezalaki biso double stade de martyr na toleki yango te okobetela biso kaka double stade de martyr bravo na bawarrior oyo deja bakomi komi double stade de martyr azonga kuna akima te boponela ngai palais du peuple eh, ndolo eh, char club te martyr azonga su na martyr soki azongi su na martyr nde osala bien date de ezalaki hmm? Date ezalaki te date ezali lelo boyokanga ah, oh, eh, eh, nous rien à faire eh, tozo produit yango mete gims oh mais mete gims aza motu so produit yango mabe eza hmm? festigola na produit yango fere wera abeta na festigola hmm? soki maître games azo produire ferre où est le mal sikoyo mpo ozala producteur fo ozala ndenge nini fo ozala lokola gims te fo ozala lokola nani eh? donc gims akoki te na kozala producteur eh? oh. mais vous les warriors boza bapama mitu wana bolimbisa ngai soki maître gims to produire ferre mabe eza wapi billet wana ezotekama mpo na maître gims te maître gims moto abeta kuna te billet ezotekama mpo na ferre lelo totikali na 4000 billet papa bokende kosomba nazomona lokola sale oyo tokobeta yango triple na moko tokobeta yango mpena samedi dimanche lundi bato bake mosala te na france totikali na 4000 billet ya pamba bokende kosomba babillet bokende kosomba babillet bagaulois bagauloise bagladiator bamelomane ya bonne musique bokende kosomba babillet mpo jour wana fere oyemba na motema mabe oyemba mabe bokende kosomba babillet toka na date moko mais badate mosusu eza na poche ya fere calendrier eza na poche ya fere bokende kosomba billet nu arena ndenge kaka bovide kaka babillet tolase mbala moko deuxième jour. Ntango bovie babiya deuxième jour te frère fayoka mawa wana mama troisième jour mawa moko bexi donc toye mpena new arena lelo lobi troisième jour toke bexi mawa moko nie mbala moko bosili tolaleli wana bongo nasomba billet bongo nasomba billet babillet etikali moke soki ozangi billet ah osambwa osambwa osutuka lokola na desare na ndenge bato mosusu bazanga babillet babillet toboka na deux jours boye donc somo okende osomba billet totikali na 4000 billet pamba mpo mondele alelisa sold out parce que parce que na Congo tosala ba sold out ya solo ezaka fere bango to basala ba sold out ya makiona moto alakisa biso ya sale ezaka boye fere omoni sale oyo ezaka boye omoni soki rouge wana elongo nde basombi billet omoni vert wana billet no etekami te omoni jaune wana billet no etekami te moto alakisa biso yango fere catégorie ya sale ndenge ezali sale eza boye eza boye eza boye c'est fere ndalakisa biso biso toyebaka bato bayoganga ya babiye esili babiye esali boye oo oh, tokota na ligne tomona nde babiye ezoteka moto alakisa biso ngo fere Thomas Bolanza boxeur le plus suspect ndalakisa biso ngo fere Hmm? Vous comprenez lelo lisusu tokala batongo tolamuka boye edi baleta alance message edi baliata alance message tokana message edi baliata Boyoka bien. Bonsoir. J'espère que bato nyonso boyebi ke toza na New York depuis hier. Malgré makambo ebele oyo toza nango awa, mais naye kointervenir na makambo oyo eza koleka na réseaux sociaux. Soit disant bato oyo bozalaka mpo na parcours, mpo na aigle, mpo na président Fally, naye koloba soki oza na problème na yo personnel na artiste musicien moko songolo ou pakala kende koregle ngo bino moko na makambo na bino kokotisa mouvement na kati te kokotisa aigle na kati te à partir ya lelo jour tokoyoka motu oyo alobelaka aigle Mutu oyo alobelaka aigle bafingi aigle ye ake kofinga artiste musicien yeba ke okokata kolobela koma aigle et puis soki osantete bavoka bakolandela yo mpo na nkombo ya aigle ozotanga toza na besoin ya makambo wana te toza na makambo ebele toza na badate ebele toza na besoin ya makambo te oyo bozosala na bokanisi ezosepelisa biso esepelisaka biso te soki bafingi biso esali nini tosa foutre c'est tout donc so bafingi il faut boleka boloba ondire batindaka bino totalaka bino kaka totalaka bino na mosika mais place mosusu ebimaka ndenge mosusu à partir ya lelo oyo akosa tete akende susu arépondre artiste musicien de 1 répétition okoyaka te koma aigle otangaka te soki otangi kombo ya aigle yeba ke toko poursuivre yo na kombo ya aigle otangi à bon entendeur salut Edi Badi ataki koloba bien ke toza lisusu na mposa ya baconflit te toza lisusu na mposa te bokenda kofinga bato na nkombo ya fali landa Lelo Eddy Baliata aye kopekisa bato bafinga bato te na nkombo ya Fally te, kopekisa te. Bino bato bobanda cop wana, cop ya kofingaka ba musiciens, ya kofinaka ba musiciens oyo bosala makambo ya danger na Congo, bobimisa lokola Fally aza likolo, bino bato bobanda yango. Nioso kaka po manix alobi verite ke Fally Ipupa tika kobinaka binaka binaka na ba concert fo yembaka. Oui, on a raison. Biloko eloko wana eswaka ba warrior ebele na ba concert. Pourquoi kaka Fally Ipupa abinaka binaka? Pourquoi kaka kobina elekaka koyemba? Pourquoi nazo na ye concert na ye déjà Musicien na nga akangi liputa na luketu. Mais akangi boudin wana ya ngondo na fala kanga. Tango okangi da bona yebi ke awa. Awa chien za muke. Awa luketu na luketu. Mutu tu ayebi. Tango na yeda concert na moda eh elateli ya jo oyo ezolakisaka yango bonioma na bonioma. Manix alobi na ye verite mais ba warrior bayebi yango na mitema bayebi ke façon Fally Ipupa amelaka concert na ye so otali meme na ba statut na bango batiaka ba partie ya Fally ya danse ba partie koyemba batiaka te batiaka ba danse na ba statut na bango na ba page na bango batiaka danse mlaka tik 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 euh, azalaka na ye danser bino boyebaka te Edi Badiata avant lancer message wana po warrior nyonso oyo aza warrior soki fali na moto bayokanaka te bango bayebi ke ennemi ya fali eza ennemi na bango hmm? baalexi bajael show banani bango nyonso wana bademer bango tu bayebi ke Ennemi ya Fally ennemi na nga. Message wana esali eloko te. Message wana po esala pena effet. Il faut yo nde di badiata yebisa Fally Ipupa bayokana na Koffi. Mo soki bayokani na Koffi, bayokani na bato oyo bango basololaka te, wana sikoyo omona bango mpe basala nini? Oyo Fally asolola nde bien, bango bakofinga ye te. Omoni na deuil ya Mimi Tshikeva soki kaka Fally kaka apesaka Koffi mbote mais lelo ba Jael show wana ba nani bango nyonso wana bakofinga su Koffi te soki ye moko Fally aza vrai te pa bato oyo baza na ye siko bino bato bolobelaki bosali po kopi na bango yango wana eza kofinga eza ko defendre artiste moto atake artiste bango basali nini balobi so yo ozopekisa bango mpo basala cope nini nyonso kaka mpo bango kosala promotion ya basale botie te soki 11 11 sale 11 date mobimba toyesa bino 11 date wana eza na actualité te ya biso ezotekama te boboyaki te Oh papou, n'impossible pas papou, n'impossible, n'impossible. Bon, moi, le gars, tika ofinga basala promotion. Boluka makambo tya date. 11 date, na date moko emeli yango nyonso. Tya yango na poche. Hmm? Baotika kofinga te. Avant atika kofinga, ye fali mpo papa aloba eloko nini awelaka na fere, eloko nini oyo ye Akangela Ferre kanda eloko nini akangela Koffi kanda c'est ça c'est ça po bango so bamoni kaka na Koffi bayokani bafinga su Koffi te po ebele oyo baza na entourage ya Fally bawuta pa Koffi eza bongo bayebi Koffi bien tozalaka na Koffi boye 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 bokoka mpe kosala bato na bino te Sala moto oyo moto na yo osalaka bato te bino bato bautaka ba kofi yango yo ozwaka keni mpe naloba yango tozozwa bambongo pa fali mpo tokunda fere nyonso ya fere ya malamu to miso kaka mabe ye moto otinda bango sikoyo lelo koma opekisa te akopekisa te bokende yango bongo tokokende yango bongo moyibi alingaka te bayiba ye te Moyibi abangaka te lopango bakoma ne pas vendre kasi chien mechant ah, la, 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 la. Lelo bato ya anti mafinga bakomi kokima mafinga nous arena affaire oye mabe eh? New Arena oyo eh ekokosa to basango meme natali mpela kote au niveau billet etekama atali basali na bango billet etekama te mais baya yo baofinga mpo na nini mpo na baanalyse na bango lelo eloko moko te bakolobela à part nkombo ya Ferre. New Arena, Ferre wana, Ferre wana, Ferre wana. Edi ba ba tali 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 ba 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 émission na bino nyonso elekeli ya non. Pourquoi un nyonso na ba analyse na bino kaka Ferre, Ferre, Ferre. Tandis que bona 11 dates. Pe leader na bino agité, abakisi lisusu bolukela lisusu esika beta. Boyebisa ye azonga stade de martyr ou bien azongi municipal ya bandal oyo asalaki mpiaka wana azongela yango lisusu. New Arena Palais de la Défense, Ferre Gola Jésus de Nias Nika Brolina moto ya yambo bakisela ye Papa Hervé. Eh, oyo déjà ba billets kala te ezo vide awa. Na mwa quelques quelques jours awa totobola ba billets. Bokende ya kosomba, bokende ya kosomba somba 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 ba billets. Eh, pour Ferre Gola a lancé date mosusu. Ferre Gola l'homme d'actualité ayebi ndenge agardaka actualité. Omonaka kuna bayebi na bango garde actualité te. 11 dates. Bobakisaka nga so date nini boye? Eh, likofi kaka moko ekwe. Likofi moko ebomi mboka mobimba. Likofi moko ebomi mboka mobimba. Napesi bambote na ngai epai ya eh, supreme boss supreme merci na oyo ozosala eh, émission ekomi yango na suka napesa bambote na ngai bongo naleka eh, sara maswako makolo soin emirete mayalose olga mboma pierrette mboma de tous les temps de tous les jours bash bashir bosa mboka rosina original guerrier kapumbu glodi américain le plus suspect Eh, Dode Mbenza Tripoli, Edo Musamba l'intouchable, Kevin Izola El Capo, Medio Bukasa, Grand Djogo depuis France, eh, Medio Bukasa Moïse Djogo depuis France, Anelka Bafosete, et Mama Rosa Masayo Odile Manzaka, Mwasi Nzambe, la ville est tranquille grâce à commandant Rémi Malalaise, euh, Sarah Masuaku Makolo Soin, Elombe Creative oyo eza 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 dirigé par manager Gédéon Mbuma, napesi yo bambota trop Pepsi Kisalu Bumbu Zidane, napesi yo bambota trop et Jonathan Manzanzadi Pele, napesi yo bambota trop Francisco Francisco Tandele Francisco Tandele prêtre na ndenge ya faux hein? Prêtre na ndenge ya faux motema ya Sarive Tandele passeport rouge Sarive Tandele passeport rouge batambolaka Europe mobimba n'est-ce pas ya 2 heures du temps atambolaka ba pays tout Europe n'est-ce pas à 2 heures du temps Sarive Tandele passeport rouge napesi yo bambota trop kote ozali Kadilor Tandele Keina Tandele, Keliana Tandele, napesi bino bambote ya trop kote bozali. Eh, bana oyo bayebi nzala te kua bana oyo bayebi nzala te bakolalaka mpe nzala te ti mokolo liwa ekoya napesi bango bambote ya trop kote bozali nalela bino tellement fort eh, libanga ya suka boxeur le plus le plus suspect na kati Europe na kati ya Bruxelles passeport eh, boxeur le plus suspect Thomas Bonanza a gagnaka combat na 3 minutes Thomas Bonanza a gagnaka combat na 3 minutes eso abeti oka likofi moko Mike Tyson akosa Thomas Bonanza Boxeur le plus suspect na kati ya Bruxelles napesi yo bambote ya trop na profite kopesa mbala mwa mbote na ngai epai ya président de la république euh, démocratique de la rumba congolaise Ferre Gola Justin Niance Nika Broni na moto ya mobakisela ye papa Hervé l'homme de double Adidas Arena l'homme de dynastie l'homme de Festigola l'homme de New Arena papa na Melina Colline Mathias Oze Ozias Parker Davina napesi yo bambote ya trop mwana mama Marie Makese oyo abotela biso Jésus de nuance Ferre Gola napesi bino bambote ya trop kote bozali numero na ngai eza wana merci na bango deja bakomelaki ngai boye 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 bokontinue kokoma numero na ngai eza wana ngai moko nayambaka telefone soki okomi na korepondre na whatsapp nazali Napesi bino ba mbote ya trop bo s'abonner makasi na Christness Congo TV. mpo toyaka kopesaka lisusu ba news ya kitoko boye. Ciao. Ici c'est Gaulois, toke, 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 toke. Ici c'est Gaulois, hey, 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 toke. Ici c'est Gaulois, iya, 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 iya. Nani aboyanga, aboyanga, aboyanga. Eh, toke, tokosanga, toko, tokosanga, tiba. Balobi ya sika eye nini eye? Greatness Congo TV. Greatnet Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatness Congo TV. Biso yeyo na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV is a channel. Greatnet Congo TV. Otuna nga nini? Ma copine de omoni kaka nde osabona na nzoto ya ton Georges. Akaba te mokenda. Akotisa ko ba 19 futa ko ata chambre te. Na compte o se distraire na nzoto ya moto olingaka te. Greatness Congo TV. Ba gag, ba film, télé-réalité, comédie ya vie de loin. S'abonner massivement na Babi, abonnez-vous massivement parce que bozala déçu te. Greatness Congo TV eza anglais ou English for you, je ne sais pas. Oh, totouche kaka na loko na rouge ting ting, tosabonne na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV suprême, yo nde makambo. Bomona ba gag, ba film, ba émission, biloko ya buzoba na biloko ya bien kaka na Greatness Congo TV. Veuillez vous abonner massivement au compte na YouTube, obeti Greatness Congo TV. Okomona na droite bakomi na anglais souscribe. Na français bakomaka s'abonner. Dobiki musapino na s'abonner. Greatnet Congo TV. Greatnet Congo TV. Nga ata na aéroport. Ou non, tu voyages comment tu pars où? En Angleterre. Quoi? Est-ce que Miss Greatnet Congo TV. Abonnez-vous massivement. Bella.